écoutez ma prière de chaque jour. Je m'appelle Ondele Zulubad, Mota Mukili. Ouais, le beat chez Shilon Okumbi, PDG à vie. Ouais, merci ma Kunjanja ingénieur. Ah, za geni, chelone, okombi nanga ye Joël a dit ay kandi nanga. Ah, eh. Rama, atamole na musika na kutani na mobali atembe baninga. Bo garçon, otala chelone ndenge ya songenga na musika. Na bona nanga na la vie nanga mobi ma chelone okombi. Chelika, se bali lelo ndenga moni chelone okombi. Les boss, asa misere chelone okombi nanga. Samo pao, chelone. Changement de fréquence, honorable Kiki Sasungesso. Le pétrolier, Kael Gesso le Konapona. Le grand frère de Chelon Okombi. Trésor le GDC, Oyoki Fondation Zulubade. L'homme du peuple. Des poids du cœur, chez nos combis. Cannabis et comigra, et saigne des présences. Naïo, chez l'on au combi. Nané la yamoti, nani, ni la dia. Papi Zangou, maman, maman, beaucoup. Mina et yo, cacao, mania teme, mali kitoko. Soumabana, j'y vais, c'est musique. Eh, Zulubad, boss Miki, et ma sonsina. Willy Ota, Péa, c'est Péli. Oyanga lelo ekomili sano. Oyanga lelo yende sentima na mboka jibese musika hi oya fonde ya bade zulu ye ikingi mwame sevina bimbe jesika hi oya okajik energy ya leli big she shelono kombi PDG avi general e kache bosima tumona batambongo na mboko yo basala elo kote ça c'est vrai bongo na bango bazwa kaja isi twa kaka basi ngape na yibi mulata ya talo Mituka peya chere yetondi na paki Nipsi mula Asina mike mike yo swaka Shelo no kombi Tomoni ba realizasyon Zababa gisela yo mikono Kofina Shelo no kombi j'étais vraiment mal à l'aise Mais je suis devenu très à l'aise Bon affection pesinga Shelo no kombi Esala kanga ipasite Atabino batomo kilibo choli emote Mamoto ndena kwanza mbe Jean-François Nduna Ufi Patrick Eloge Imana mpaka Mbele Nduna Zulu ya bade Omo vikile papa no moi Flashe solo se sebo kwa ale Maria Monyange Jolie chérie Sauvetage nanga ya la vie Ezase yo Chelo nero komi Blue Jing construction Mai nanga na tango na mela kase yo Mutuka nanga nanga na mela kase yo Chelo mo komi kela yandi Epidi pidi ya voila Singe pudia yandi Ino kesala ai Beno pesa yandi marase Yandi kuno pabika matembe Tembe tembe tina matembele Mawati na mawata Gitoko sina gitoko damien Seke gitoko lilo Guli susu seke bien Robino ferme sur alele Brinele se gisara Mamboye Tout ce qui brine pas de l'or Nyo so mineraka pa unité Shalono kombi yaka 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 Yako pesa biso la boko Poto kenende liboso Biso tasa senga se soutien Naloboko ya jibe se musika Na mongo nga zulu bade Cholo kisa lele Mulunel Atanas Mirati Makumbi Oyoka kolela ya zulu bade Nasi manana na pesi mokongo ke grand surprise Nasi manana na pesi mokongo ke grand surprise Shelono kombi lata sapatu kaza kaboto bimana yo Shelono kombi lata sapatu kaza kaboto bimana yo General Ndenge BGP Leola Kamila DRTV Zulu Bade Bolingo mwe salaka suka
balele Pesira Rémi Zola mwe salaka kuku Kuku le lombe Jackie Melon, Bouchi Mali Chelon o monyo komo bumanga Monyo kono sasanga Monyo komo sasanga Yo monyo kono bumanga ye Uwaranga na linga ye Ani mani misola mwana ye Soni bela kama pote na ye na jibe Viva au coula tombe, Yoka Kerr le cola bonjelou, Naebaki et Koukaki Kousala Kakaye, Charmant Passi, Minisi Akala, Junior Bayano, Méri Chamboulou, Maître Kevin Gengé, ouais, Nalobi Lissousou, Nabeleli, Onji Dabira, très fort, très fort, H Océan Rouge, Junior Métallique, Ludovic Abiatomou la Boaka. Pour Malanga Marte Madimana Tika Sondi le plus Achiliné à Prémi Nabele Lissousou Et du Vosjeu de Sibel à Kanati Allez, bisous, nous sommes à Boko Likolo Maboko Likolo Oibi Kaka Tuvana Kaka Buena Victory Palace Sika DG Marcel Gomez Namo Pandinae DG Glenn Fouti Venus Marcel Tomo la gamba la moko bouille Shilo no komi Le bikishi Or Shidenga Koso son ami personnel Makoti kakabouye Le kambouye Le kousou kawake L'espérance, le chemin d'avenir. Ouais, ouya papa au chouchou. Bah le bibi sera congolais tout élément. Tout élément. Tout soutenir papa.